Fala Karine abi bloqué. Ndoki. Ba bloqué, ba pardon no nyonso ezalaka ya fala Karine. Te ma sœur, boye boye. Eloko nini esilaka te. Ozalaki bon nga kovanda ti 2 heures te. Eloko nini ovanda ti 2 heures parce que Karine obima na ye te. Hein? Eloko nini ovanda ti 2 heures Karine obima na ye te na vanda ti 2 heures. Ngai bana na yeba yo ya Sakina na okabelanga ata 10 francs te. Eza na respect bato bato bapesa ata 5 francs. Oki bana na ye bono kabila ata 10 francs te olaka pasi na nzala kolandisa bana ti na RTG émission esili leki no aye kozwa mbongo pa Karine. Bopesaki bopesaki mosala pa pesa no mbongo. Ozwi. Je bakanga Karine. Tozaka ngai ye lekechu. O comprendre? Tani ya ba Karine na ye esimba te esimba te Karine fa zonga. Eh, nani biso fo tozonga mpo Karine olala. Ya po te ye abenga ex ya Karine. Nabuli nabula mosinzo ka envie ya mbala moninga okoma obenga ya tandis que baoluka motu yo obenga ya. Eya na sens. Et puis jour oyo baleteke nabenga motu na telefone ya jeep ya nakabela mbongo. O comprendre? Jeep eye kozwa nga place tozalaki nazwa mbongo na nga nakabela yo. Nga na lokola yo te. Naza tellement propre yo moi na babibali bakoka kotika nga te mpo naza soin. O comprendre? Donc ti bakanga nga ke okoti libala ezalaka lokola yo naye kotala mobali alali deux jours akaya nga ke tu pars pas aboto yo konta ba voiture otikali omoni na ex na nga ana moto a soin ana moto akaleso ya pembe mpo alali mpe ebele siko mpo ovanda na ndako na ye ozala na chambre na ye oleka boye ozala fille ya propre so ozaka salite bofanda te ocomprendre siko ozwa so honorable ngai ata ba ex na wana ozomona mpenake bagarçon ya propre ya salite aza te nakanda propre makasi naleki yo na soin tala fille ya nzala oyo ozosala kari baplante na ye kisengi ya papa yo mekanga okomi agite na okomi agite te eh, nano okomi agite te esanga mpe audio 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 fiatoto na audio wana yebisa na place batongi yo yo kelo bakombo na na aéroport nga tanga kombo no pekisa jael kofinga yo komi ma maria oke tanga kombo na pwani apekisa kofinga yo aza ma maria na nga oke tanga kombo na mosika kuna babola bango yo fanda te mama eh. obeso tolandi makambo toke mosika mpo na na ba audio ya ba fin fond omonaka ere mission ekoti na soyi na bato nyonso boite Jael kosala boye te Jael kotia audio te Jael naota mpe relation na nga eh, vis à vis orchestre non koabuse te eh, relation nanga bapesaka toujours opportunité nga nake koabuse relation nanga nasolaka bien na boîte mobimba Jael explique yo yebi mpasi nga nayebi nayebi nani fali eh? Yo ozalaka ngai mpaka ngai fi ya classe ngai boye nyama tv pesa oni tv pesa eloko ta part internet internet eyo pesa mwa merci internet tv pesa oni oza lokola kizengi tv pesa oni nokomi agite te moninga maloba nanga eswaka ntina kati ya motema pesaka devoir à domicile na vie pesaka akoma papa mwana mpo na tiki soki oza koma papa mwana te oa moto oswana kuna nga te mpo ono papa moto aboti obota mibali 5 à la fois ngai babandeko na ngai baza mbongo nakangisa bato tala fille akoka bapoyami te azwi ka émission moko premier soin akomi agité il faut naloba il faut nasala boye agitation nano okomi agité te olukaki internet obanda obenga omoni avocat noti na abenga bato c'est le maître avocat lifuata maître avocat nini otina abenga Eh, waliboma ya koluka makambo yeba teke makambo eyela waliboma okoma mutu fais attention madame soki mademoiselle la pétasse pute fais attention yo ba gel sale pétasse yo moko sale pétasse bordel ndumba kizengi mwasi alizeze fi ya balabala bala na kotika bavoiture yo yo oloba na ngani to bando tanga ba parcours osilisi ba musicien nyonso do lizeze bata théâtre kutu ba comédien koya te toyebani ba vie omoni ka nde ezalaki yo bimaki na kingani kingani yango mpe azalaki jael ka ndenge obetela mpe lisolo ah, naboya mpo abima mpe na kingani abimaki mpe na kingani tala fie babokoli ye bana na zemi tia bota batya monoko leo na internet yo oza moto yo oza merci internet akula matata lokoti fille oyo ngai tobanda guerre pwani amonanga na repa wata wata bandi sika eh, mo bonjour bonjour eh, amonanga repa wata o jael nayoki makambo moko bolobi mais fozala na secret tala kutu nazala bakopa bien wa partout nakomi ona je suis désolé nga azala partout te yo ngai na yo basi tokesala partout so mobali moko avant mobali abanda kobima na biso mobali fasani amwana sentiment na ye pa biso batongo bilamba le yo ya kipekapeka ofi ba mabele mwa mwasi lokola nga oliboma obanda liboma tio baloba yango obanda liboma soki kaka partout omesala ba partout no ya bavino ya batv place owuta pas chez moi eh nga nasala nango bajete na kodemare yo ntina suka ta complexion amona titre wadol wadol nzoka bima na bwasa ba wadol okasa place ya wadol kuna wadol azala ne kuna te ana bavina kalkila kuta kuna te yo nde osutukela kuna okase bakobimiso. Bakopesa ba million. Eloko te. Oza eloko te banda lelo ti mokili Yesu akoya oza eloko te. Mwana mama pasteur, mama pasteur oyo wapi mwana azobulisa makasi boye. Moteur ekomo chauffer na sofo batia mai. Donc so ba démarrer voiture vous moteur bou. Faut ba bakisa mai na kati yo. Oza no na mwa ba fesse oyo lokola ba boule ya fufu donc lokola ba fesse ya promedi. Ba fesse no nde eza. So lati mwa kola mwa ba fesse lokola ba boule ya promedi. Wa elongi compliqué mbebo musuni munene. Eh, basilo nde pau. Yo. Moni akuna matata bebisi vino. Obanda ya pembeni akuna matata babwaka yo. Mutu azoteka wape maloso. Maloso abina teki ye la façon nyonso mais je ne savais pas qu'aza jalouse ti na niveau. Ok, tonga na maloso oteka. Eh, mpe bato bazalaka mabe ozali kote biso Karina mabe. Karina oyebi combien de fois olela mpala nga Karina otindo nze mwa moke des fois nayebi biso ah faut ozala mpe na charisme ko.